Tiens, on a un verre, moi, qu'on a mis la maïs, s'il te plaît. Merci beaucoup. J'ai été truqué en 2018. En 2018-2019. Natala bon internet fimo boye. Oh blan blan. Yo mo boye bi pona makame kende bien. Il faut nga yamba yo na page nanga. Ok, ok. Étant donné que na yebi ye mbote mbote. Toko be tata ba 3 moto sur la ati. Ponga ba leki na benga kabango penzate. Dieu m'a parlé botu na tami José. Na benga kabale kite José niye wana za témoin. Na benga katote nga za trop téléphone ti. Mais ce qui est le cas, c'est que tu boni Josiane, boni bana, boni mobile na yo, bate la bana bien. Mi José, boni moana. Oh yaya toza bien, ok, merci beaucoup leki. Oza la mala mpena moana, bate la moana bien. Na benga kamingite, pona nini, ba telefone oyo. Ote nga maina ni. Ok. Ba téléphone oyo et même la batou ba problème. Merci. Merci beaucoup. Ba téléphone oyo et même la batou ba problème. Anel Kabenganga. Oh yaya, to moni makambu. Ya maître boye na boye tout ça, il faut le kepa na biso. Bandeko. Problème ezate, nandi mango. Ya pas de souci. Na wanga na yangote. Batumi bale, soki relation e pesite, eza toujours na kanda na sima. Na lobeke na bi problème ezate, loko na leke pa otete na naolika, e pa na yo. Mais otete la reproche, nga li kamoumo, ka bibla ni li fale pa. Avant le que pas moi na wana il fallait que tout n'angaï. Au moment où moi tozo abatu mabe hein, na ninga mabete. Ce tozo kabatu mabe, nga ninga na zam tout monde a logique. Au tete la yenza nga biko, il fallait pas le que pas moi na pona yebi makambo sala yo. Na binga na yeba kité au tete la. Na yebite na kende kaka. Abite il fallait que tout n'anga na yebi soke ko kota kunate. Makambo ke ko bima da quelques mois dans les années à venir au kopo na ngote petit n'angaï. Kanenga lobaka mwana mbali wana. Parce que mwana ni nana nga na kanda na otete la. Honnêtement nana ba kanda na epo troza la kapete. Men nana ko loba verite. Nana nga loba verite. Soki a salanga mabe na lobaka. Yo salanga mabe. Loko lo finganga mkolo nakunda papa ba nangayi. Nzoto neza na kanda na bakundi ete. Na lobake na zana kanda na ye. Soko trikanga na loba otete la yo boye. Men na minicho nanzo loba verite likambo oyo ya ye. O tete la ezali komo ya biso nyonso ba tete la, mais c'est un grand frère oyo nga na yebi a contactanga po na masolo mususu. Na bi avie na yeba kitabi siko yo moko ko comprendre ba conséquences. Na bi mamba ndeko na yana internet na live. Soit disant nyama ngwa ku nyama inverse, o li a posé nga ba question o ezala ka ke mutu moko akota ba benga ngo nini. Nini mo nini komo na o nini. Oh, Nzambe, c'est pas possible. Déontologie journalistique. Azala nango te pobo ko prendre batu mususu batanga ba classe belete ba linko mi moni sa lokola bangonde. Abandi ko poser nga ba question. Moko blan blan ça va, ça va. Na maquillage belé na nzoto. Na modèle azali. Na latelo mobo ya Desigual ou bien Versace na ebité hein. Veste na amoure versus na lata ya yata yanga na couloir. Parce qu'il y a des choses ok nga na yebate ke ye mokonzi alie express. Na yeba ngote grâce ya koko ebola na kopo ne mokonzi alie express ba pese ba melise ba poto poto ya danger. Ba melise ba soto. Omo na siko po ba timba te ke eza nango fobodo. Directement fwa sa la snap pa bimisa loko la original. Eza alie express. Ya ba 2 euros, ba 3 euros. Na pese confiance. Au moins, il veste mon besoin à bouton moko, on dirait des iguales, ba bouton moko à kanda boye. Na soma en Espagne, hein, na soma en Espagne, ba vente privée. Et sa collection unique, na zoa en open en Espagne. Na latan on a péri mon boya blonde, ya ba brésilienne. Moutamani ko posé ma question. Oh. Non, mon amoutou, on lia posé ba question moko normal. On lia posé ba question moko boye, oh, ba tu ba kozi yo ka ba réponse. Ya malamu, la fille. A komiko salanga ko pose nga ba question ni na mbana na ye.
Oh. Mais azouti gana si li sali lobate enchaîné. Anelka, yo. Enchaîné. Ce n'est pas ce qui est d'accord, Josiane Mondel, le bobet avec cœur, s'il vous plaît, je vous aime. Banoni Britannique, na linga kabino makasi. Banoni Brita, tu as mis ça sur internet, tu as belete. Toi mis ça sur internet, non, le bango. Toi mis ça sur internet, tu as belete. Donc, ce qui blané à Betty, Josiane à Betty, Yolanda à Betty Ningo. Naza bongo, naza un problème na mutute. Boko le ba mutu bobo ya finga yo, blabla boye na boye. Je m'en fous complètement. Mutu wana affronte nga nenga moko, affronte nga ya akopone ke blanino sa kwa zalim. Mete kou mutu afinga na ba kose. Eske tali nga na nini yo? Nzambe. E tali nga na nini? Botika ki songi songi na ba faux profil na bino. O mwana olanda finga ki yo. Na mouni susu, de message mouni kali susu lelo. E na siso solana mbala mon, de message kweyi. Keba na Josiane, asolana mwana Hollande, bon etalinga na nini. Josiane so ki camarade ba bensa na bango ba ba na quartier moko etalinga na nini yo. Mais le plus important que to mi respecter biso na biso. Tango mo mama be eza na katikati internet to pandi malamo poke to lekinze la. On s'en fout complètement du reste. Nga na ko soutenir mutu nyosa so ya na bonne cause. Kaka ne na soutenir ananga, y a pas de souci. Mbamo to bet intervi, yaya o moni veste tango. Bon, c'est pas grave. Batou bayebi. Nala ta veste mon bo école ya okangama. Eza na ba bouton ya tchatou bi ya désigual. Non, yba souté. Ti na genou. Propre. Kole kana yye mouta osa la bémission. Na bandi ko répondre. Mais si ko bon landa interview wana bien. Problème ezali ke mon ananga meki ko télécharge na libéré espace. Ezo continue ko télécharge. Voilà. Et continuez à télécharger. N'a libéré vraiment espace. Putain. Oh. Ah, moi j'ai besoin d'autre chose. Putain. Oh, teko, nzambe na bon moi. Botala, ezo continuez à télécharger, bouzoba. Et continuez à télécharger. Ok. C'est pas grave. Et continuez car les tato sur la makamu. Pour voir la vérité. Bon, la connecter parce que vous voyez la vérité, non, bunda. Non, bunda. Vérité fait bima. Après, vous posez une question à l'Iboso. Vous voyez, vous avez une question à l'Iboso. Vous avez une question à l'Iboso. Et tout ça, nanana. N'a pas dit qu'on répondre. Ah! Mouta bandi, na silisina nous loba, mon côté à l'enchaîner. Oh, anel kanit, si on a tika ou lobat. Si on a tika ou loba, yo mon enga pena bolole na yo mbesi na yo ya mama na yo moko anelka. Muto la bando luka pena piège nanga suka babi nga pena bodo nanga suka pe fane na tia na panye za la tine yo. Mbesil. Na bando luka na ba position tu na yoka yoka akaka. Batu waye sanga keba na mwana wana. Keba na mwana wana na talibo na bi o. Mwana mboye azape mwana mukete ama mkolo. Abota mwana moka handikape. Amela kaba tomati ye deja nzo te zaka biete. Ifo amela ba vitamine ponzo te kuma ye formole ya zana kieza ni dantita malunga. Mais oh nani ango lisusu nzambe. Oh nani ango lisusu ako bumbisa nga ya ye obimisila nga boye. Nzo kande panda se ton la la mef elete a la maison. Na mutu oyo nga na koma ko respecte lelo yo. Oyo azali maître Maurice Loma. Nga ko sa ate na linga verite. Na katia nda kuna ye bandeko. Na katia nda kuna ye. Eske ya zo ki tan ya ko explique bino. Botia ba kerker to le kadi. Est-ce que y a ta ki ton ya ko explique bino? Certes, mutayaki. Abino petit se wana a Emilia ki nga yibo na boye. Tout ça c'est normal. Entre moi si na mobali. Soki li kambe simbi te simbi. Te soki simbi e simbi. C'est quelqu'un a koma na ba vina e. C'est un homme responsable. C'est un père de famille. Mais tu n'aurais pas dû à Nel Kayo. Na posa ba keso na biya nita yo posa nga keso lukwa na amba na obo yendenge nini. Oh ya ya eza na muka internet yendenge kenda kanango. Na bi oh yo. Nige kenda kanango. Oh ya ya koswe sanga mutuma kasite eza mamingeni. Anelka. Eza la kimde yo promotrice. Eza la kimde yo promotrice. Yaba problem. Anelka. Anel kayo, yo pena so ba teo yo nanga, toke non musikate, toke non nanga ki intellectualisme.
yo pena so ba te yo nanga yo demi Dakar déjà de 1 na liao déjà na moulaï yo pena demi Dakar faux momi faux bodo ba te yo nanga yo le kika na oulata te anelika nga beta ba pièce na beta ba pièce na niveau nyama ye msonye lamba nini o ya yo ya malonga yo soba déjà plus de 1000 na piso ka minimum hein 1500 euros par mois, hein? 1500. Parce que nous avons une identité, nous avons une robe, une soirée, nous avons plus de 1500 euros. Non, nous avons répété, plus de 1500 euros. C'est un système à pyramide. Bato baza en ligne, bazo yebana, bien posé, Amanda Lova Lova, Monica Makambo, Josiane Mondele, Fabienne Landou, la chou, Esther Rodriguez. Hein? Esther Ngando, petite propre. Donc, donc, il y a un système à pyramide. Non, il y a un système à pyramide. Le col est dans la tonne vide, tout le monde entourage na yo pyramide de l'inkoluba nini. Bah, il y a un système à solo makasi. Na memi on a un système à pyramide. Na bani ko dose o déjà. Yebisanga et lamba nini o batuba mona d'internet déjà dépassa déjà plus de 200 euros. Na kenoka na bases. Na plus de 200 euros. O Zara. Na wuna na tananga bazara ya leki nanga mususu Esther ngando ya kuzo ba t-shirt mususu ana pale hawa bazara na ko tandela yo yaya na komi na kanda na ko tandelo bazara neti na filme na ko tandelo bazara neti na filme za bazara bilama na mema ona kenanga ngo bulo so na nanga na t-shirt na lati ona system ba t-shirt na chantier botu na ba Javier Mangoketi botu na ba René Abiri o comprendre botu na bazara tola eza bazara mo ba t-shirt mo na lati kananga ngo na ke chantier na so, da ok madame oleki yo collection ni ya malonga o yo za na ngo ok non na ndenga boye to ko na sombi pe na robe ko et puis ba dina ba plus de 2000 balles oh il faut za na système à pyramide o ye ba ke stieb na ni no sako tela fio ba lokota ya nzela poto na makolo yo on se permet trop bana ko finga na internet bandeko a poser nga za azo pesa nga interview a pesa nga interview mais interview on na ko pon était baluki lokwa mutu azo bokela mutu ba mbokela lokwa to mi guerre na yenzo kande sa komi ye baba beta ke magodo ba bete magodo nzo kande momi wana nga za la yo wana na kata salon na ye ya bali express bazo bete magodo a mona wasi mais maman, soko zala ka tembo, zala ka momi, me basi ba garda, ou na ka tanda kwa li, ba la yo. Yo yebi ko kanga mi ba na kati kata makolote. E rozo se nga live, wana oza na mutu. E pi ba otinda yo. Te ou ba otinda yo, zala normal, atake journaliste, nenge koko e bolalo, baka nga baba no futa nga blani, pona bano finga yo. Omoni Chantal, na ko limbi saka nga ye en de tse katre, soki nzaba sungi, soki pe asolo li bien na ba Josian, eh, soki asolo li bien, na ba na matete nyonso, hein? Na ko limbi sa kaye. Me yote. Yo nga na oto zala na problem te. Soki ba. Omoni ti Chantal la loba na nga ke. Blani ba trikanga. Chantal la finganga sans arrière passé. Yo si ko bazo lala yo a même to zo finganga. Oh. Me oza fi moko légère. Oa fi moko très tellement légère. Yo sakana te oza vraiment légère ka le so pete. Pour na bato bazo comprendre te kale so pete yo o le capable nani no sako na katata makolo na gauche to na droite ko ki internet te o na kene na privé te hein? Li solo bana on internet o kosela nga makam na internet o ko sili sango na internet yo mwana o ba bwaka fo momi mo boy mwana ba o mwana ba bwaka o mwana ka chega mwana et la maman l'aura eba ko la tate. Lisoko se tobo ka na moussala ka yako liaba ninga basi na sama soko yo. Yoko katake nga blani no sako na ko banga yo. Na bando luka yo. Na yoka ngona sango na musika. Na biba bon. Ezande bongo. Ya na bando benga toujou na yisa reste wo direzo eza cour de grand. Oya cour de grand sa veut dire ke moutou. Oya timba ma solo. Oko yiko akuse moutou te soko zuna nou. Eh babi nga ngonini. Soko zuna nou. Sous une ba prefte. Sous une ba prefte, ou ko finga moutoute. Mwana mwasi oyo.
yo, bete la wana o lisolo parkour non na Belgique. Parce que nana yaka lisolo ya le, omone yoko na lingela Josène, po Josène nazanso a repasse. Tala, nanega ma bete na bosa ni ko lobane bandeliko. Na bosa ni ko lobane bane, na ksa nanga ba Congolese, na ksa nanga ba Mbokatie. Na bosa ni ko lobane bandeli. Na ksa nanga ba Kasayen, po yangwane seduza kabadjo nanega tembe. Moi ça longwa boy na komalo kwa Marie Laure Mwaka. Moi ça longwa boy akomandeni. Moi ça longwa boy akomandeni. Na bosa ni kopesa mwana mwasi moko merci. Mwana mwasi moko merci Josiane Mondele. Mwana bato aloba nange lokote na yoka kaka na yoka keka e pa bato keba na mwana ana Nelka. Omuna kama kama sala kote omuna boyete na Nelka. A parti ya lelo. Omoni muto abata mio alekeo na mayeli. Na ndengo lokota libala no na nzela tioki. Kaka ndengo matisi etaj. Kaka mga blani nilako beta yongo. Na lubaki yongo. Na zaevo mo musika na musala. Na kweko lubati. Mena ana pale na nga Anelka. Yo. Eloka pata punyo ya salita pamba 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 kaleso petoyo. Yo trike nga yi. Et puis, aux autres, on va l'habiter. Yaya, on va l'habiter. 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 Omoni nga na maître Maurice to sololaka très bien. Omoni nga na maître Maurice naza na respect ne ma kasi. Anel ko comprendre position. To nga na lo ba ke cour de grands à cour de grands. Cour de grands à cour de grands ba yaka ko panya panya tete la ba petite ya ba body body oyo. Ozalaka na kaleso malonga to ana soutien malonga to ko mali bosa mobali yo zo ba kizengi fobodo. Olameli mutu pona madeso tele na mesa okanza ko lula yo. Eh mena mi tu fale normalement avana na yo. Na mi tu fale normalement avana na yo. Avana na yo te pona nini? Omunenge ba utiliser yo bolole ya mwasi. Yo mona akim presse de Lausanne le kayo. Ba jonyo so ya va yanverse nyo so ba le kayo. Fo chéri. Oza complexa ba ninga basi. Yo ninga comme sanga likangu na poli nga na sa mabodo. Oh, ane ka yote ko, mana kou de gante. Na solo makasi na batalikolo yote kwa. Yope na, na yipsa kapati barbi, na yipsa Josiane. Josiane soka za alinya, za awa. Na loba na group, na binga na beta ka world. Nga ko beta na CCTO. Yoso mona muta beta likolo makasa kita na se, jame. Nga muna solo na Josiane, tena bi Josiane, ma solo po eke ndaka bien. Ifo beta na batalikolo. Po yon fo momi lukwa yobo, yon fo momi yoyo. Fo momi fo bodo mo boy. Buna na okalkile yo. Nana nga okalkile yo mona yo. Oko maga, oko ta kiol. Peti momi mo boy a kiol. Zamba na zamba, ba fongo la kuna na katikati ya makolo. Zamba na zamba solampiodi. Yo, na on telecharge yo, Nelka yo. Yo luki ba problem, eh? Bate ya kiote. Bate ya kiote ba loba na yote. Fi mo boy tala ba poil et ton na katikati ya makolo na ngo nyoso yo. Internet ye lengi nzambe. Mabala kichasa, mabala ki. Internet ele lengi. Internet ye makambwe. Internet ye océan, Internet ye lengi makasi mo mama. Je vous aime, hein? Je vous love, hein? Amanda lova lova. Fimo ba panza na katikati ya makolo yoka solambika. Zabe. Yo. Oye pa nanga Nelka yo. Otrika nga yi. Na sambe la nzambe mkolo wana. Bimo wa mwansi onasale eloko te. Na lobele eloko te. Na saloma bete na vinanga. Na saloma bete. Omoni suke loko zake lengi makasi na vi. Soki o hein. Mutasa nga mabeng na parfaitité na lobango, je suis pas parfaite. Oyeza analyse ma casse les filles. Je suis même pas parfaite moi Blandine no sako, mais je sais où est-ce que je mets le pied. Je sais quand je parle et qu'est-ce que je dis.
Anel katongo panza makolo na tata meske nga nazala na yo. Omwende ne ba baya yo. Mutakoti san soki ya bimisa bi se pa posible zanzela na ngate. Mbika! Solama suba! Zoa ya ba mondele! Ça veut dire que Oni Britan ne tombera jamais. Oni Britannique ne tombera jamais. Ce qui m'a dit à maman Kamune, ce José n'a pas dit à maman Maurice, c'est un ingalité. Je m'en fous. Mais nga suki na vandelo na kiti parce que yo mouto luka ngayi. Oko misa nga mbana na yonga na mbana moutoute. O luka bakoda mboka. Yo moko mouto luka bango. Anelka. Betele na noumobali na oi ki chongi chongi ko. Ki jingi jingi. Betele ma solo. O kopran. O mwende na tema ko likolo nga likolo boy. Pona ovande la tati tongo. Betele li solo le passe na yo. O yo sala na ba via basi. O yo sala na ba via bana mi bali. Betele obi ngana koka kovana na mi bali. Te pona lumba ka solo asama soko. Betele mobali wana joana obi ngana ya zabo ina koka kovana na mobali te. Po mobali soka abetika eloko moka bimisika mbika na mbika solo. Fobodo. Betela mobali solo biso na fongoli mona bona misa solo matungulu na munoko. Obosani? Ube linga bano desinele yo petit. Weza cour de grand petit. A oko palangana te oko bima. Oko bima. Ato vani na ko répondre te yo ko répondre na nite. Po ba vérité zo bima il fait comment? Mwana mobali abati yo vani na ye na kati ya ndaku yo lobele le passé na hote ka ba veglement ba jonyo so ba uta ba Afrika ye ka oluka mukanda anel kana ko beta yo kibota yo osakana na bate bele na internet nga sa ko ba jete nga za likam ile likam kota bimate hein na nga problème kota bimate mo sa nyei mo sa sola masuba mo si ndela li soko ye ba nangate li bosse za ndenge ni na katikati za ndenge ni na simeza ndeni. Fimo bo ya ba snap e fimo ka bien te ba tatouage tonde bo ma batache yo. Yo ko sa nanga yi. Yo ke ne ko trike nga na mouto nga na yebi. Certes, même si c'était le pra. Mais sala moussala na nenga ki professionnalisme. Sala ki moussala na nenga ki professionnalisme. Na boya yi, na boya ote o ya maga na internet. Na boya ote o ya maga na plateau na yo. Yusko kuma ko pose nga ba keso lo kwa na ambana na yo. Oh, Anelka. Anelka. Nga putu na ba tango na sete. Oko po na ngote depi vimo bima na vana na internet. Na tika makama be miso na baki tina ko sili sa ba position nyonso. Nga na finga man internet trona yo pe y compris o finga nga. O yo koza la kima na naku na ote. Oza la kima ndeni. Oh, oza la kima ndeni. Okozala kimya te, ifo ba yeba kozala ka lele, ovana na kata ndaku na mwasi panda 5 ans. 5 ans, 5 ans na lobi. Bozala ndaku moko na loret mopala, na yebi pe, na yebi moutu nangati. Loret mopala la tigresse. Eske yo bete la mobali non li solo wana, eske belle famille na yo. Anelka e yebi ke yo lala na mwana mwasi panda 5 ans. Bovana ndaku moko na fute la ndaku moko. Eske yeba ngoba yebi belle famille na yo. On a évité ce qui belle famille nini faut ba outa ce qui mboka nini to paradis nini bani make mwana na baga vana na mwasi lo kwa yo anel kayo petit yo sera na moto hein o sera na moto petit ya na pesi yo kombo 80 ans wana 70 ans o kaniso an esprit mokoli na buzo ba tro nenga na fin esprit na yo on a correspondre te okoya ko répondre. O koya ko répondre pourtant yo zo soni sa blani non ça qu'on interview le quoi mbana na yo. Zala professionnel le quoi ba Marie Laure Mwaka le quoi ba Gloria yo langi Gloria zo ngana internet dedans manane ba ken piana ba posant ba question. Bazala juste même si to o chrétien moi li solo mo boye mais to chrétien ngana nga olekela te. Mais yo e bi ma pe na mbanda parce que ba to ko beto magodo. Mais ce que ba beto magodo wani fallait jo wana confirmer yo. Il fallait jo wana confirmer yo nasima. Tellement ki bondoube leke oko kwa kotonda bas ma solo ya mibali tena sama katikati ya makolo. Pona boy kolo baba maloba makasi etan donné famille ezali. Me oboya kotonda katikati ya makolo ya mibali. Ale na basi na mibali osangisa bongo esika moko. Yo monanga wapi? Yo monanga wapi yo? Otuna kutu keso mona gupi blamda doke yo po osala wa makabao. Na esena bi madame na yebi angote.
O tout sa ma bakou na ma loba, mwa na ma be zoba bo lole. O bon ape na ki jingi jingi na zoba, tala mwa na mwa so atonda salite na bo soto nyoso. So la ma peke pa ya lumba ka solo. Oso tonga tonga regine na o kamara na o regine partout. Aza la njoto minene na koukaka eta toka na katisata mwa konu. Mena yopeti. Oza mukuse loko le loko mousous oza biente fo momi fo bodo mo obo yo. O loko ni koye la anga ba cycliste te. Koye la anga ba cycliste te, pa anga ba cycliste le karate. Ye la anga de ba forme. O comprendre? Ye la anga ba forme a bien o bako tanda momi o moninga. Na fan nga na kachanda kuna lebe tipe na sengla Calvin Klein. Na tepe na sengle ya Calvin Klein. Na beti nga mwa mbati mo obo e ya Calvin Klein. Tranquille. Ye jini, simple. Calvin Klein, mena on li ape salade. Li papa nanga na ki li papa moka Levis. Yango ezao, na makolo. Li papa Levis. Sans problème na li kam na moutoute. Je me contrôle. Je me contrôle. Koye ka kote ka mbanga te. Kote ka mbanga na bato ba lekio te. Kote ka mbanga na bato ba zoye ba ote. O comprendre? Yo normalement il faut qu'on vana, vana nye. Kanga ma so, mo sobe non na sa makolo. Kanga mounoko na ofi moko a salita pam pam ba yo. Yo mouninga na oso anon li sola dada. To mouninga to beta kanabiso, to beta angana o zeke. Yo mouninga to beta angana yo. Non. Elo ote. Elo ote. Elo ote. So ki to bando tang, na bando tang elo mi bal. Prochainement na oyan a lista mi bal o balala anelka. Comme yo loukanga na problème yo. O salaire est grave. Nako tange la yo liste ya mi bali oyo ba leka yo. Anel kanyama zoba. Na mono suso ya ko dena na internet. Fi moko ya. Alinga mo na mouninga bimate. Impressionnante. Babe anu. Elle est tout le temps impressionnée. Fobodo. Tellement ki jingi jingi ta ya ma be. So atali mouninga ta ye lansa komo tala wo boye. Lo kwa zoba zoba lo kwa ti zengi. Non zela yo. Oma na privene na bloka yo. Yo kasinga na obanga yo. Ona ye na vandeli yo. Anelka. Yo. Oko trike ngati. Non zela deuxième episode. Deuxième episode. Na kubano peso defi moko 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 moko. Yo ko bata mate, on a répondre te. Yo il faut répondre yo. Yo nyama verse yo répondre te nyama nguaku. Mo na likaku mama na sala ki nduba parsi parla na abeta maluko abeta ki abeta ki mbanseke abeta boy abeta ki tambo abeti goma abeti boy ba bote mo na moko perdu. A fond perdu dans la nature. Et tu te permets de venir m'insulter? De venir me truquer toi? Les gens font se dire blanc non ça que pourquoi osa ko se déchaîner de ngwana mais réputation basomba ngote réputation basomba ka yangote bisou mon bébé réputation basomba ka yangote réputation ya mutu ba bomba ka ngoti na suka vidéo ya Nel Kasaila nga na 2019 na mamingeni alobe ya mamingeni ke mamingeni mutatinda ye okeza ye moko Anel kae, me obo se ni kope sa suite ite ya ya. E banda ki nenge ni niyo se nanga video. Ifo kope te la batuli soloti. E banda boni yo bando se la blani no sa ko video yo luka e ngaye nanenga normal. Nasa la video, pe importe o ngaye eleka nango. Na muto na zene na problem. O kaye koko misa ngamba na na yote. E rare yo sala, Anel kae wana o se kayo. Non se ko makrasi. Excusez-moi. Merci beaucoup. Na zui message mais na ko tanga te babenga ngo bango ba na benga bango ba sous-marin. Ba sous-marin bana mabe makasi. Bana mabe makasi o monile o soni na bango ti na ba 2h-3h du matin. O moni eh. Bana ma bebe ndo sa kwa lala kaka dodo kuna bo potana Anelka o le ka wapi oke panani nana nga boko la yo nana nga boko la yo
Clarisse Bisalu, yonga na limbiso mbala moko. Deuxième fois, soko bandika ba déconnement na yo na bloqué yo. Et cette fois-ci, on bloqué définitivement. Nga mo na débloqué ka on a bi oza mal nécessaire. Clarisse Bisalu. Je m'excuse. Mais soko yo yesus na ba commentaire na yo ezanga mutu na makolo, na ko bloqué yo. Et puis, on a bloqué au Libella. Oui, puis combien de fois on a supporté au Clarisse, hein? Clarisse, c'est ce qui n'a ni wana. Oui, puis combien de fois on a supporté à Yout, n'a pas bousso banayou. Mais ce qu'on a les sous-sous, on a eu pourtant, hein? Ma kamba Chantal Bol les arte. Chantal Bol en a si na loba ma kamounaye, je m'en fous, je m'emballe. Et zali li kamke dossier zali ya Nelka. Et zali dossier ya Nelka, po, Chantal Bol attend qu'on finit à mon Nelka, on a côté la Nelka. Ngambla nino soko na kote la Anelka na mwana nesoki Braxton. Mwana azala nani kumune nani Broxio ou Broxo. Azala nani Koko. Azala kumune nani azala ka Brodo. Bope sana okombo nani ya mwana wana nani. Pardon, bope sana okombo. Yo. Olio so okipe nani na ba charge tonde lio na kata ndaku. Au lieu de s'occuper, nous avons une charge. C'est un nom qui a une réponse. Alex a un commentaire pas un peu matin. Putain. N'a loupé un zambé. Et qu'on a un zoyau. Hein. Où est-ce qu'on a s'appelé nos Clarisse? Où est-ce qu'on a s'appelé Nayo? Parce que tant que nous avons un zoyau, il faut que nous avons un zoyau. Il faut que nous avons un zoyau. Si nous avons un zoyau, nous avons un zoyau. Nous avons un solo. Kote wana o dekona ki non di mator nanga. Na yebane ba sala batu trikage te. Na yebane ba vanda kana batu bien. Mais so mouto beti nga sistema ki bodo na sima. Oh, na o vande loko. Yo kansi pona yo tenne o vande la Nelka te. Anelka, ndeni mwana na yo amalbe yo. Mwana amaladif wana, ndeni, boni sante. Po bakson en même temps, ba yep singa mikolo ome lise tomate te, hein. Non, on comprend que bateau bazar un problème. Bateau bazar un problème, il y a ban na banda. Pour ni boluka ba problème ko. Pour nani ni boluka ka ba problème na ba vie a bateau. Boko za la tellement ba complexé que boko rova na calmeté. Anel kane nan lati yo. Prochainement, si ko soko ye. Et là, on a sepe nan roma kasi, soko ye. Hein? Pon a ke yo ko yate. Mais soko ye. C'est là où tu vas, na ko bimisa soko ba video. Na ba preva la pui. Oye bi ponda ma desu ten. Oye bi nan dakuna yo ten. Oye bi nan ovanda yeme sa mwana mwana ten. Anelka. Oye bi ne ba tuba lala na kati andakuna yo ti lobi nan oba kinda ten. Anelka. Je m'appelle Blanine Osako. 100% mon tété là. 100% Kassayenne. C'est là où on a tapé na internet à Boupia. Ponga il faut na récupérer respect. Obimisa nga lokwa mwa na mabe. Zo ya ba mondele. Obimisa nga lokwa mwa na mabe. Omoni ki jingi jingi na onde to zuyo. Au moins qu'il faut stratégie non de te comprendre musa ya opanza. On ngo panza Josian na Lina. On ngo panza Josian na batu mususu. Mabe uta ke pai na yo. Ndoki munene. Kenena ko se faire soigner na sa makolono po mbali no wana alembi pena ko yoka sola makudu hein. Alemba ko yoka sola sa basi salite mo bui. Oyeba ngote. Moto azaga ka moto jamais akoko manzambe. S'il te plaît. Oko lapa. Yo kanso kangi jo. Okangi jo te. Weza kou de grand Nelka. Sa je te promets quelque chose. Kanga video na promettre li kam moko. Ta ke ngana na bomo yo kanso kangi moutou. Na boye kolo bebele. Weza kou de grand. Na esa ka Esther Rodriguez. Na esa Monica Makambo. Weza kou de grand. Muto ayebi ma solo, ayeba kandenge ba tambo la kanali solo.
Yo, zala calme. Yo, Clarisse, yo, songi, songi. Ola la ate. Hmm? Voilà. Donc, na sepeli. Boye pa ken douma mounene n'internet. Pa lele ya pope bazali ou ba gagne la ngombongo. Me anel ka yo, identité non ya bo soto. Yo yep sa mobile note ko zaye na le, o zaye lesbienne. O vana na la kwa libala na mwasi, panda 5 ans. O lebe la jona ote. Panda 5 ans, o lembo la ka se ya basi na sa ma soko. O lebe la ki ete. Me yangono koma ki foza la kiol. Fi moka boya bela ka malade andeke. Fi moka za maladie fi trisomie 21. Fi moka za bien te. Parce que quand elle est longue, quand elle a la façade, non ma position, il faut que sa position soit dans la pomme, ma danger. T'as moi, c'est à l'espresso, yo. Yo, quand tu es là, bande de combat, bolingo, peut-être que vous comprenez, t'es blanc, non, ça, quoi, bande de gazé, vous comprenez, t'es. Nazon Sabino filme. En 2018, j'ai été truqué. J'ai été quand même truqué par un individu. Oyo akoko kanananga na makolote na nzoto te na makamute na poto. Et loko azalo kwa likaya ba baboli o babola. Likolo ya zuwa. Likolo ya zuwa na oloba. Likolo ya zuwa. Ya ya pardon, pesange lo mona mela mai, hein? S'il te plaît. Pour précisément mai. Encore mikolo na oloba na zo apena ba mongol. Ba mongol a bien. Allez. Goodbye. Maman, hôtel est sous la invité. Ya ka li sous, bo pesa sous ba faux profil. Bo ya ofinga na mi ou. Eh. Monica Mokamaza, Esther Rodriguez Azalea, José Mondela Azalea, Fabienne Landula Chiu Azalea, Esther Mando, petite sœur propre Azalea, na pese au revoir. Yo kota la live. Yo evite ka live, vous espèce de 5 ans qui énergie. Hmm? To sa la rabino pe ba bien na ba palé, hein, n'est-ce pas bien? Surtout mon bal na mon soso ba yo kana na mbeto te ba tali ka live ablani no sa ko ya José Mondela. Ah, babi ote. Bafio balungu la biso ba no stress. Yana bloqué. Zo ya ba mondele toleka. Fi en poka. Anelka, ngona yeba ote. Hein? Nga plani no sa ko na yeba yoti. Na mona ka li pungu pungu mbo ya pumba pumba ka ba fi mo ba snap. Atia kaka ba fe nini ba ba tatouage na ye, nzo ka ne msuka. En tout cas, bo limbisa nga pona term na ola talelo. Hein? Na ola talelo, na ofinga ba lesbienne propre. Te. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fa nyo so ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis à la Combat, pour la TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de la qui a posté la société qui a été à la poste, et boss, il y a un mélange. Donc, on va se mettre dans la salle. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyo so ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jupé Kiyama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.